bande konabiso baninga ya ba congolais o union sur panzel na kati ya mboka o ya Birmingham pe ya West Midland ngai o na yili susu pai na bino na banda kuna bino na nzela ya bilili ya ABTV ko pesa bino bomo mesano soki likambo ezali na kati ya communauté ba information pe ba communiquer o ekwe ko permettre biso ndenge ko ko silisa likambo pe ko sunga likambo o ezali na kati ya communauté. Na moment oyo tozali na problème o biso sto yebi ya matanga ya liwa o ebeta ki biso lisusu bozwa ki ba nouvelle nyonso e pa yande kona biso ABTV o ya pesa ki bino ba information yango lelo na ye lisusu pona ete ko pesa bino ko baksa sou ba information pe ko senga na bino oyo bomo mesano ndenge za lakali sungi kati na communauté to yebi banso ete ke to salaka toujours o ezali lisungi soki likambo ko li biso ya cotisation. Bakaye ezali na ba point na nyonso oyo ya nini ABTV a yebaki na kopesa bino. Donc ndeko nyonso oyo a moni ete a du temps akwe kolekanisika na apesa. Yango na profite po na kopesa na bino vraiment merci parce que na tango nyonso oyo ekwelaka biso en tout cas botika ka communauté te ba mama ba papa bilenge bozalaka toujours wana kosunga na misolo kosunga na présence na yo physique na ba conseil na ba soutien po na oyo ba ba bungisi o ba kweli makambu ba ba komona ete to tiki bango te to zana sima na bango na bango yango nazali ko pesa na bino merci mingi na onyo deja bosalaka andeko to ebi ete lilo banzambe zo bana biso to se la sete na kosala malamu to lembate kosala malamu. Donc ndeko yango na ye na moment oyo to yebi ete sans finance to kokwa ko active ba makambo ne soba projet to zana yango te na eko benga pe ko senga na biso na bolingo oyo to zalaka na yango pe bolingo ya Nzambe ke to yeba ko sunga na oyo ezali misolo ba programme oyo nyonso ABTV ya pesa kibino elekaki ba démarche nyonso na mawana Nzambe na yebaki kosala pe nande ko wana to yebaki kosala ba démarche nyonso mokolo ya kokunda makambo nyonso yango na eko bakisa lisusu information mosusu ete enterrement ndenge to yebi ezali samedi le 7 à partir ya 13h30 donc na cimetière ya Anzof et puis to yebi ete vieux ya kor to dwi sikoyo date ezali vendredi le 6 avant un jour avant enterrement de 13h à 17h na katikati wana bande ko toyebi ete toza pe na vacances bana bazana vacances bande ko mosusu pe bazwi ba vacances na misala donc soko du temps vendredi wana na après-midi okoki koleka wana a partir ya 13h kolela na bande ko elongo pona ete ndenge toyebi ete bible zo senga na biso toyeba mieux vaut aller dans une maison de deuil que dans une maison de fête donc bon mon mesano na eba koloba ete et pe kisi biso ko kende fête te. Mais na tango ete choix ezali fête ezali matanga ezali tokoki kokende esika ya kolele esika wapi tokoki kozwa mayele esika tokoki kopartager fête ezali mabete tokoki kokende fête. Mais na moment wana moi temps wana moi 1h moi 30 minutes e kozala malamu obandi kuna soko zana misala mosusu pe fête na sima e kozala pe mabete soki bokei yango na pesi communiquer o etali po na église tokozonga lisusu na nzela babe po na ba négociations ezali ko continuer ezali moi pas si mdenge boyebi ezali faciliter ba démarche oyo ko dwa esika tam sous basse ba réserver ki ba sous ba réserver pona cérémonie boye tam sous li kambo boye église donc yango wana tokozonga kala mingi te donc to dwa ko pesa bino o ezali information en ce qui concerne matanga matanga ezali toujours na ndaku e pai ya ndeko na biso oyo auta ki kote ka biso maman Martine Tshibwabwa ki sela e pai ya libota na ye fandi mobali na ye na bana bazali bande koto kende toyeba na ko sunga bango na mwa ndambo tokomona na yango toyebi biso nyonso nde tosalaka ba mama en tout cas na kopesa bino susu merci sous d'avance comme d'habitude bosalaka bozangaka te mwa mikate mwa nguba mwa jus na bande ko nyonso toyeba ko sunga en tout cas merci d'avance po na yebi ete bolingo wana pe motema wana ekomi ko se manifester ya makasi na communauté na yebi ete ekosala malisusu. Nazali ko benga vraiment na ba église nazali ko senga ezali obligatoire te parce que nazali ko diriger communauté
mais d'institutions avec l'église, ils allaient organisation moko interne, basa na ba programme na ba mope na carte, mais nazali kosenga lisungi basenga ka toujours na sengi na basali na nzambe nyonso soki possibilité ekozala na dimanche oyo lors ya ba culte soki bandeko église moko na moko na heure ya culte na bango na heure ya offrande na heure ya lisungi soki bakoki kosunga ko lancer communiqué ne fût-ce que et lo comment eko kosala mata 1 pound ata 5 pound ata 10 pound oye komonana to sangisa pe elongo be ba mangomba nyonso pona to yeba kokende kosunga parce que ekozala pe important église oye kote ya liloba oye kolakisa ekolakisa batu nzela ya nzambe nzela ya lola ezala pe exemplaire na o ezali ba action sociale sur le plan financier sur le plan social environnemental économique ekozala esengo malamu pe ekozala pe façon mususu ya kote ya na koti na organisation ya église mon côté na obligé pe église mon côté mais nazali kosenga na ba sali na nzambe ba o bazali ko diriger pe nazali kosenga lisusu non seulement pona misolo boye ba pe ko bondela pona libota wana pe na bana tiki parce que na tango nyonso na fandaka oko sentir pasi oyo tebi déjà ko bungise la kapasi mais na fandaka okoyo kapasi wana ndeko wana azana besoin pe ya mabondeli pe ya auto lo baka kote maboko ko simba ye ko sunga ye ko telemisa ye na biso ba papa na biso ba mama pona bana elongo toye bako réconforter bango na moment o toyebi ete nzambe oyo azali kolo akopambola moko na moko na oyo nyonso tokoki kosala donc yango nazali kobenga na biso adresse ya matanga eko ezali koleka ko défiler na sewana adresse ya vieux accord ya pompe funèbre ezali ko défiler na sewana adresse ya makambu nyonso ezali wana pe na bosanite toza na kayé mususu oyo etyami ni sika ya matanga bandeko bakokende matanga lelo na pokwa lobi na pokwa lobi wana eza na kayé mususu ezali wana soko komi kuna okomona kayé okomi ya yo kombo otiki ya olisungi ekozala vraiment malamu mingi ezali eloko toujours to sala ka rappel mais na ndenge déjà to koma ko vrai na ndenge déjà to koma ko travailler vraiment ezali eloko moko ekoma net automatique et puis na sengi merci mingi parce que na duba na zeko to ba coup d'appel ebele to yebi na mboka oyo bon mesa na to yaka awa misala ezali ba mabote ezali toza pe na occupation mususu mais oko remarquer ba mama bande konsusu mo apenza zo bengo za na musala tamso ko senga permiso ke yo solo la mais papa ndenge nini to moni neti makambo wana boy en tout cas esala kingai esengo ya mingi ko mona lolenge vraiment boza na souci tango likambo ekoyi et puis na yeba ki kopesa ba mama ba papa wana bande ko wana ba information oyo ba mona ki quand même ke na cesse ba démarche ezala ki ko salama pe ba msu ba zo ki déjà tango ba démarche cecili oyo ezala ki importante ezala ki pona ko zwa esika ya kokunda ba makambo nyonso en tout cas ba sepela ki pe ba kumisa ki nzambe na oyo misala oyo tozali ko sala vraiment na bande ko wana nyonso bolemba te en tout cas merci ba coup de fil na bino ba coup d'appel na bino vraiment ezali more than welcome en tout cas nazali ko sepela puis s'il y a même conseil ba téléphone nanga boyebi ba numéro nanga nyonso ya bande ko nyonso oyo tozali na bango bokoki ko benga ya BTV bokoki ko tika message pe bokoki ko pesa oyo ezali souci na yo pe conseil na yo concernant oyo nyonso ezali kozwa biso na nini yango na profiter na moment oyo ko souhaiter bino ba oyo ezali ba fête malamu ya Pâques oyo ezali kufa pe ya c'est quoi ya Seigneur Jésus-Christ donc to fêter malamu pe na ba fête wana nyonso to kanisa ke un jour vie na biso ekozala ndenge nini to kokende wapi pe oyo akufa ki afuta ki pona mabe na biso pona masumu na biso ye wana azali lelo tozali ko fêter yango to fêter yango kaka na kolia na komela te to fêter yango pe kati na milimo na biso kati na makanisi na biso kati na ba sentiment na biso to sosola eloko wana ezali nini encore une fois de plus nazali ko encourager ba famille nyonso nazali ko encourager bande ko nyonso oyo bazali na communauté et à la du point de vue ya ba église ya ba groupe nyonso ezali ya ba maman en tout cas ko encourager bino to lembate to yeba toujours ko sala malamu
et puis na bosanité na lingaki koloba lesusu pona bande ko na biso ya ba charité bande ko nyoso o nzamba sungi na mboka o en tout cas musala bozala sala pona ba charité merci ya mingi na sur le plan culturel makambunyo bozali ko sala en tout cas merci ya trop longone ya mingi na kusenga na bino boye ba ko contacter nde ko na biso Jacques poto sengi pe na ba charité moi o ezali les sungi na bino donc toko koloba montant boyete to sengi na ba charité nyonso o ezali ba organisation o ezali ko kamana kati ya mboka oyo boye ba nako ko pesa o ya bino lisungi pe bo contacter ndeko Jacques parce que yem tazali responsable ko kokutana ye bindenge bo kutana ka bino na bino oyo bozali nzamba sungi ke bozana ba charité na mboka oyo pona o ezali lisungi pona bandeko na biso pe ya ba business vraiment bandeko oyo bosala ka déjà ezali ebele pe na kosenga toujours na bandeko na biso bozana ba salon de coiffure et ala oya mibali et ala ya basi et ala ba shop moyen atanga ba kombo nyonso yali te bozali ebele parce que na koyo kotanga kombo moko mosusu na bosani oka ah président ndenge nini otanga ki kombo na ngai te bo pona ezala ndenge wana te yango na evitaka kotanga ba kombo mais na kotala en groupe bandeko nyonso ya business et ala oba salaka mosala maboko oba betaka miziki oya zali na moi ya ye business na ye a part oya salaka bandeko to sengi pe lisungi na bino na oye zali vraiment tango na zali ko beta seto na yebi parce que na salaka ba démarche makambu mususu ezali ya kolekana télévision te ya koloba boy ba situation e changeaka d'un moment à un autre na vie na biso pe to yebi ko lala boy o lamu ki situation mbala moko e changé oye se retrouver na problème moko oye ko okokai ko kondima yango te ndenge pe to ala mutu moko te to fetaka jour d'anniversaire mais mutu moko ta yebi mokolo nini ngai na yo to kotika mokili oyo donc to to yebaka yango te yango wana lolenge moko ba problème pe tango yaka elobaka te yango wana nazali kosenga pe na bandeko ya ba business soki bokoki pe kotiali susu loloboko comme d'habitude bandeko nyonso ya ba shop bandeko nyonso ni ba groupe ya ba mama moyen kutuna lobeza te deux fois ezalaka ko bandela ko senga ou bien ko senga lisungi e papa mama mais na o deja bosalaka na lobanene est-ce que il faut na lobali supo na yebi deja bozala motema na ba pelo na zui vraiment longoni ya mingi ba mama en tout cas botiki bisote botiki communauté te en tout cas nzambe akokanisa bino na misala nyonso ya malamu bozali kosala nzambe akoyeba kopambola puis prière na ngeza nzambe pambola bino sur le plan financier pe makambo ekende vraiment liboso to yebi lisusu ete tokoya kopesa bino na mikolo koya liwa ebeta ki lisusu na kati ya communauté ndeko na biso John Bako oyo abetivi alexaki na bilili awa dernièrement to luka ki famille na ye to luki famille na kote nyonso eza na ndeko oyo ayebi ye uta mboka bafandaki na Espagne to luki vraiment ndeko wana asali nyonso papa na biso Freddy Engo na koko tanga kombo na ye po eza na problème moko te Freddy Engo oyo azali moninga oyo azali oyo to koli na ye pe azali moninga kati na communauté azali kosala la penzame na kati na communauté en tout cas to meka ki koluka et puis to contacta ki bande ko mususu oyo ya ba groupe net ya ba boyoma banini pona to ye bande kwa za tana ndeko te toke même na ba longa BTV asali a pesi ba communiquer mais malheureusement to tikala ko do mutu te oyo akoke ko se présenter comme famille ba ko signer ba sale opération pona ba sala ba décision mususu ba pesa ba décision mususu o biso ngai na yo tokoka ki kozwa te donc ndeko wana atika ki biso na mokolo ya lobby donc ezali pas si mingi ba démarche na ye famille ezali te o penza ta moko e ala na France e ala wa bien en Espagne to retrouver e lo côté bandeko tokoya ko pesa bino ba programme contenir nenge toko bandela ba démarche to bosa na pete ke ba département soupe na moment o ya ba fête ya Pâques ba to rappelle soussou ba vacances ba tonsou ba kei ba vacances donc ba démarche ko ki ko poussa na mo mula to yebi tanini e ko zwate mais na mikolo ko ya toko yeba ko pesa bino ba détail lolenge ni toko sola et puis tant toko sola rande ko Freddy o azali na moto ya makambu ke azali ko landela makambu et puis e longo na communauté to tiki yete ngai moko na zali wana na za ko sungana ye o nyo toke ko sala pe na BTV o ya tika kabiso li susute to zali maboko ensemble
pe tokoyeba kozongela bino lisusu na nzela na bilili kopesa bino ba information en ce qui concerne procédure nini esalami comment est-ce que enterrement kosalama et kozala awa po tobosa na te ndeko wana azali na nationalité espagnole donc azali espagnol donc azali awa en tant que européen bien que azali ngai na yo tozali ba congolais o tobotami ba congolais to ko lui nationalité to yebi sala makana monde mobimba okoy mona pe français azali ne belge okoy mona pe américain azwa nationalité congolaise donc ekozala na yango ndenge zo dépendre na loi oyo mboka wana etia pona na moto oyo akoy ko bénéficier na nationalité na bango donc quelque part to yeba déjà que ekozala sous procédure mususu pe ekozala sous temps mais nzambe asunga to yeba ko kunda ndeko na biso soki ekozala permis awa soki ekozala en Espagne soki ekozala wapi mais nyonso tokoyeba yango na mikolo koya selon ba démarche tokoya tokosala plutôt encore une fois na tombeli bino lisusu ba fête malamu ya Pâques to yeba ko se recueillir to kanisa oyo Yesu Kristo asala ki nekulusu pona biso afutaki masumu ya ngai na yo akufaki asekwaki pe azali na bomoi donc tobosa na yango te tozala na yango na mitema pe toyeba kotambola na effort malembe malembe na nzela wana encore une fois de plus merci pona ba support na bino pe pona ba soutien na bino na oyo nyonso tozali kosala kati na communiquer pe tokoyeba toujours kozala wana na tango nyonso likambo koya merci beaucoup bye.